Lelo nalinga na partagé sur sujet moko oyo peut-être beaucoup de monde qui na partagé on a sina loba sur makambango mais eza juste ko décoder on a ndenge moko profond pour na ko sala que non message wana eleka etikala na batu eza vraiment message moko très important. Donc sujet à lelo ezali la puissance de la parole. Donc la puissance de la parole, pour la banda, comme toujours, la ligne a toujours que ça la moi ba référence na ba histoire, na ba événement, il y a Bible. Donc, ce qui total na Bible, to komona ki ne bandeli ya mokili. Donc, et bandeli ya mokili. Na liboso vraiment, tant vraiment Bible, attends la Bible ça na commencement. Donc, la Bible nous dit que na ebandeli ya mokili ezalaki maloba ezalaki na nzambe maloba ezalaki nzambe. Sikoyo soki totangi tokontinue kotanga tokomona ke nzambe ntango akelaki mokili akreaki yango asalaki yango na baparole. Donc il a créé mokili mobimba na baparole, simplement les paroles. Azalaki wana alobi moi ezala moi terre ezala terre esalami ba étoile ba nini ba poisson na se ya mai ba nyama et tout ça tina suka na ngoya ko sala pe batu na image na ye pour dire que nzambe akela mokili mobimba na parole simplement. Donc wana na sujet ya lelo na ministère de la libération intellectuelle na lingi na décoder la puissance de la parole. Parole oyo ndenge tolobaka bwe eza babiloko akozwa ngo na jeté kolobaka parce que oyebi koloba, parce que oyebi langue, parce que oyebi ko bouger monoko na yo pona makambo ebima, mais il faut ezala eloko moko pona obimisa eloko na monoko na yo, il faut oyeba que oko créer. Donc ce que obimisi kaka eloba na monoko na yo eza déjà création. Parce que ton moni na Bible ndenge nzambe yemoko a créé mokili mobimba juste na parole. Pour dire que bandeko lelo ndenge tozabwe tant tozo lobaka il faut to réfléchir avant que loba. Parce que tant lobi kaka boye parole wana ekei et ko se manifester na eloko moko physique eloko wana e komi na vie na yo. Ndenge moko soki lobi obimisi maloba moko ezala donc ko créer ezanini ezosala que ozoloba makambo oyo ekosalama ozoloba boye ekozala lelo te ekozala lobi te, mais un jour se reproduire na eloko moko boye okomi omona yango. Bon souvent tozala toyebaka te ke eloko boye tokomi na expérience eloko boye parce que tolobaka yango et tout ça. Donc c'est pour vous dire que la parole est très puissant et puis est très importante. Ok, nako créer na création wana donc tout monde nzamba créer biloko nyonso tout na ndenga bien biloko nyonso tout eza positif eza bien pour nesalisa eloko mosusu. Mais biso batango toyebaka te tolobaka kaka bilobeli ou bien bilobela et esalaka que to créaka babiloko oyo ezali positif na oyo eza négatif. Parce que na parole na biso surtout tango tolobaka to fingaka tolobaka makambo ya be kotonga nyonso wana ezalaka babiloko négatif. Mais tout le monde nzambe atikala jamais koloba parole ou bien ko créer eloko oyo eza négatif. Nyonso tout oyo nzambe a créer na mokili ezalaka positif. Wana eza pona koloba ke biso pe bato na mokili lelo bandeko nanga nazo invité bino bo bandaka ko réfléchir avant ko bimisa maloba et tant ozo bimisa maloba wana ezala maloba oyo kozala ya positif oyo kozala ya bien oyo ke non ce qui et se reproduire un jour oko sepela nango. Sikoyo maloba eza nini en fait? Eza simplement eza énergie. Donc tant ozo loba boy eza énergie to yebi ke énergie eza eloko oyo et limwakati ezalaka échangeaka juste forme lelo et que la forme boyelo bi comme forme mususu mais ezalaka toujours ezalaka toujours wana présent mais na forme moko eza différent yango tango ozoloba wana eza énergie wana soki par exemple ekoti na mato ya mutu ango par exemple na pesa na exemple moko oyo kozala exemple ya négatif.
Surtout biso africain, comme bon, culture africaine et tous mingi na maloba mabe envers bateau, surtout ya bateau famille. Au mon parent à cause de la wana, oh mwana oyo azaka bobulu, mwana oyo ayokaka te, mwana oyo azaboy. Tango zoloba ndenge wana eza maloba oya négative. Et kokota na mato ya mwana et puis mwana wana kokola na mutu na ye akoyeba que et akokroire que azaka na ye mobulu ayokaka na ye te. Lobi mwana akomi teenager, akomi jeune, akomi kosala makambo et puis mo parents komi kose plaindre mwana boya ayokaka te mwana mais obosani ke tango mwana wana azalaki muke tango azokima na ye azosala makambo na ye ozolobela oh yo zaka mobulu yo yokaka te tout ça. Mais siko yango esalami akomi siko teenager akomi kosala mobulu bokomi kose plaindre. Yango eza exemple ya mabe. On a petit exemple zo like ça que maloba ndenge ezo se manifester na ndenge moko ya négative. Soki mwana azali aza active, olia koloba oh mwana azala mobulu, il faut ko changer. Koluka momoko o eza positive. Oyo kosala ke soki mwana ekuti na matu ya mwana wana eko déranger yete akoye ekozala na ndenge moko positive. Soko lobi ke mwana oyo azalaka active moninga otuna yo boni mwana na yo boni songolo bia mwana ngazala vraiment active. Pourquoi? Parce que la vie c'est normal que la active. Soko za active ça veut dire que za en vie, oza en bonne forme, oza bien. Voilà eza eloko moko positive. Eko déranger mwana te mwana kokola akoye bakaza active. Peut-être ntango zoloba wana akozwa ba mayele ya kokende na ba sport ko ça parce que yebi ka mama loba kinaza active. Donc ekoza eloko moko ya bien. Donc na pesi par exemple mi balé il y a négatif et il y a positif. C'est ça le lot na ministère de la libération intellectuelle naza awa justement pour na koyeb sabino que tant tozo lobaka il faut te réfléchir. Pourquoi? Parce que maloba oyo to lobaka ezalaka par rapport à ma pensée auto-saranango. Ce qui osa muto oyo souvent ma pensée na yo ezalaka négative. Au moins nape maloba obanako bimisa et vous allez négatif. Pourquoi? Parce que maloba en fait juste ma pensée aux anango na mutu yango ezobimana na en tant que maloba na monoko na yo. Et donc c'est pour dire que na ba pensée na biso tout cela ka effort que tout ça toujours na ba pensée ya bien. Tout ça toujours na ba pensée oyo ekosala que non ce qui te lobby ezali liloba ya bien ezali liloba oyo kosonga mutu ezali liloba oyo ekosala que mutu akola bien a prospérer azala bien. Sikoyo eloko mususu na lingana loba nayoka bango mingi surtout na ba église au mona ta frère na église sambela mingi kozala ta pasteur bien nini toyeba je pense que binope aussi besoin expérience ango bino besoin la nanga surtout na ba église il y a ba congolais belé au mona que non ceux qui frère moko na église asali soit pasteur mabe ou bien asali soit frère mususu mabe on va oh asali nga boy akokutana na nzambe wana eza bien te parce que yo soko za frère na église okoyeba que eza bien akokutana na nzambe ndenge ya asali nzambe nini pona akutana na nzambe eza yo mutu soki asalaki eloko moko esalaki yo bien te bosololi bolobi ya frère na omoni osalaki nga boye ou bien oh sœur omoni osalaki nga boye na sepelaki na ngo te mais tant oyebisaka bato akokutana na nzambe wana bozo bénir ye to bozo opesa ye ba maloba mabe ou bien bozo wana pe eza bien te akokutana na nzambe te il faut nde sokoza na problème na mutu bofandi. Il faut que tu aies maloba, pour réfléchir. Tant que vous avez na nzambe, vous avez pensé ni na sima wana. Est-ce que vous avez pensé à positif qui a beaucoup de nzambe a bénir ye. Alors ce qui est ali pensée positive. Ezali lo kwa bien. Oh beaucoup de nzambe. Asali nga mabe. Beaucoup de nzambe. Zaba ko bénir ye a ça la bien tout ça. Mais souvent ezali na pensé à bien wana te. Parce que bolobarango souvent on a tana ilongi vraiment eza ya kobeba ils ont là vraiment on a pensé moi ma belle mutu na yo akokutana na nzambe. Donc c'est pour dire bandeko nanga ba sœur nanga na ba frère nanga tant to lobaka il faut toujours qu'on réfléchir avant
maloba wana ebima na monoko, il faut ezala maloba moko oyo ekozala ekobénir moninga, oyo ekozala positive, oyo ekozala bien, surtout pour na bana na biso. Nasi na lobango plusieurs fois na ko continuer toujours koloba na communauté na biso to linga ko finga ezala na bana ezala na ba politiciens ezala to finga trop. Mentalité, je pense généralement mentalité à ba congolais ezala na ba pensée négative ebele. Bon, wana nazolo ba pa keza étude moko boy nazolo ba par rapport ya makambo eleka na Congo. Soko tali ba époque ya ba Léopold II et tout ça, au moins la makambo est belé à négatif et ça la na Congo de génération en génération bah tika na makambo na surtout na mutu et c'est là que le lot congolais vraiment ce qu'on fandi na ye au moins souvent et aux ala bah pensée négative akoloba toujours mabe akotonga toujours moninga akofinga toujours moninga akosala toujours que moninga ayoka mabe moninga ayoka pasi moi ba jalousie moi ba compétition et tout ça. Pourquoi? Parce que passé ya Congo ba expérience oyo ba congolais ba vivra na kati ya Congo ezalaki ba expérience moko ya makasi ya négatif oyo sala que ba congolais ebeli bazala na mentalité moko boye eza dominé na négativité. Donc dango lelo nazo senga ba congolais nyo surtout oyo bazolo parce que na sala ba vidéo on a lingala beaucoup plus pour na connecter na ba ndeko nanga oyo ba yoka lingala surtout ba congolais. Total toujours ba penser na biso to étudier kango avant koloba ezala na ban soki mona sala eloko moko mabe olia koloba eloko moko mabe au sali que au réfléchir au trouver ndeni ko koloba ngo na ndenge moko ezala positive. C'est pas facile mais ekoki ko salima. Donc c'est ça bandeko lelo na vidéo lelo na juste na partager la puissance de la parole parce que ce que total tozomi sur la Bible to komona ata tangu tant ya dans la Ève wana tangu baliaki pour nzambe tanga lobaki que mobali okolia na souffrance na donc soko au travail mingi na tokinayo et tout ça. Ezalaki ba parole et puis tikalati siko ya moto zomona vraiment puissance ya parole. Lelo mutu pour na vivre bien, il faut à ça, il faut travailler, il faut à luka. Parole wana ya nzambe tikala. Yango bandeko pona kosukisa na ngi justement la sabino que maloba ezalaka puissant tango zoloba ozo crier. Nzambe pa loba ki na mwasi pona tango ko na kobota kozala pasi ezalaki pe parole yango basi lelo pona kobota ezala pasi. C'est ça bande kunanga eza justement pona kolakisa bino que ba parole oyo to utiliser pas il faut pas to utiliser mo boye kili au moni moi penser mo yeli na mutu au moni moi mutu par exemple na ba réseaux sociaux c'est pelicioté au fingi bien kaniseli mabe okutani na mutu aza bien te olobi eloko mabe non parce que tout ça na monde oyo kaka ndenge na lobaki énergie eza eloko moko oyo échangeaka forme hein et si la raté bi mo raté échangeaka des formes yo koloba nani penser koloba makambo wana mabe mais makambo wana un jour ekozongela ndeyo parce que eza bongo. C'est ça la loi de la sémence koloba wana otie loko ekobima jour moko yo moko soit okoliango ou bien soit oko bénéficier nango te osala yo dépasse yango. C'est pour dire tant tozolobaka il faut tolobaka surtout tolobaka toujours eloko bien na bato bien lelo pe tokoloba parce que nalinga toujours ko aligner makambo na lobaka na makambo Congo. Pourquoi? Parce que lelo mboka bien sûr tozomona moi ba développement mike ezoya et tout ça ezosalama mais pourquoi ezowumela pona Congo échanger lelo? C'est parce que mentalité ndenge na uti koloba ya ba congolais mingi ezali dominé na ba pensée oyo ezali négative. Soki kaka ba congolais nyonso tu ya mokili ezala na Congo ezala ba o bazali banda Congo soki bango surtout bazali na pensée moko ya bien ya positif pona bien ya Congo toujours koloba bien ya Congo olia kofinga ka politicien boya sala raté politicien boya sala ki boy mutu boya songola sala ki te mutu boya sala ki boy mutu azo sala bulamu na ina ndenga esengeli asala na ndenge makokeli na esengeli
bamususu bokofinga, bamususu bokoseka, bamususu bokoloba makambo mabe, bamususu bokosala mutu asali makambo te bofingi bo. Mais sikoyo totala na mentalité na biso moko ba Congolais, totala na mutu asali tozwi yango na ndenge négative. Mutu asali te tozwi yango na ndenge négative. Sikoyo lelo Congo ekobonga ndenge nini? Yango to banda ko changer mentalité na biso. To banda ko voir toujours ba idée positive et tant que toujours ba il faut to kanisa. Et loko to lingi to koloba ezali positif, ezali négatif, ezali bien ponanga. Ce que loko nazoloba ezongelinga, est-ce que vous allez bien? Ce que loko nazoloba ezongeli mutu oyo lingaka, est-ce que vous allez bien? Parce que vous avez un mutu oyo olingaka te ekozongela yo na ndenge mususu parce que ezali énergie eko changer kaka forme ekozongela yo. Est-ce que okosepela soki ezongeli yo? Biso lelo ni surtout ba Congolais tout ça na situation moko oyo toza na souci ya mboka, tolingi mboka ekende liboso, tolingi ke non soki ozongi pe na mboka osepeli ozoyebisa pe bandeko ba camarade na yo awa ya bamboka misusu mboka na ngeza boy omemi bango pe na Congo basepeli ekozala bien. Mais sikoyo eloko nini faut sala pona mboka wana échanger ezali mentalité to banda ko changer ba makanisi na biso. Ce qui makanisi na biso ekomi makanisi ya bien. Et puis to lingani ndeko na ndeko lingani frère na frère bolingani boza bien, bozo vivre la vie na bino bien, bozo respecter ba loi, bozo respecter ba loi ya nature, ba loi oyo nzambe asala ke il faut qu'on respecte ngo. Na ba penser na bino bien, beaucoup créer ou bien toko créer Congo moko ya bien, mboka moko ya bien. Na ba foyer na biso na kati ya bandako na biso bana bakokola bakozala bien, bakovivre ba vie moko ya bien, bakozala na esengo. Pourquoi? Parce que bakoli toujours na maloba oyo na famille, ba parents na bango babande ko yebisa eza positif. Oyo mwana oza bien, oza kitoko, oza makasi, oza courageux, oza intelligent. Ozoloba toujours na mwana wana ezokota ye. Tant mwana wana kokola na mutu na ye ata soki mutu aye koyebisa ye oyo ozalaka boye mwana wana kondima mutu wana te parce que makambo oyo na kati ya ndako na ye babande koyebisa ye ekota ye nde babandisisa ekota ye na kati ya nzoto ayebi ke ata soki mutu alibanda ayebisi ye le contraire mais ye ayebi déjà ke aza mwana bien aza mayele aza intelligent. Na kosuka awa vraiment merci na bien